Les internautes de congodirect.info au masolo nabino, masolo ya ba combattant, masolo ya ba peuple congolais, masolo ya rassemblement. To informaka bino tango nyonso po bolandaka biso bosepelaka na biso. Yango na tango nyonso bosengaka kaka toujours bomona bilili bozwa information. Po bomona liboso na bino eza mbala liboso na masolo ya congodirect.info aleka. Aza responsable ya département ya éducation, genre et famille ya UDPS. Aza au cadre ya UDPS lelo bokoyoka ye. Mbote mwana mboka. Mbote ndeko Nixon. Bakolando na monde entier. Ozali moko ya ba cadre ya UDPS oyo na terrain bilembe ozomonana. Po musala nde musala eleki maloba na ebele. Yango vraiment olobi média na no sima to sala musala sima bato ba découvrir yo. Mais toluki o lelo tolobi te. Il faut ole kana no expliquer ba congolais na mokili mobimba. Baye ba musala na yo ezali nini. Na kati ya UDPS po biso toko ko présenter to mais yo moko se présenter d'abord. Encore une fois, merci Ndeko Nixon. Moussala Nangai, Nazali secrétaire national de la parti, Nazali en charge du département de l'éducation, genre na famille. Mais Moussala Nangai, Nazosala Nakati ya parti, ya kotala likambo ya éducation, genre pe na famille, République démocratique. Ya solo otiko se présenter au lobby likambo etali éducation, au lobby likambo etali genre, au lobby likambo etali famille. Mais tout le monde a éducation na famille. Na tela liboso éducation. Avenir ni nozo pesa na éducation na kati ya mboka na biso. Na minito na babandi baza likolo ya mboka bazali ko kamba biso Nixon ezali mwa pasi ko pesa avenir malamu na éducation ya mboka na biso. Ndeko Nixon okoki ko s'imaginer que mboka par rapport à éducation na biso ezali ya kokufa. Tokolobela éducation ndenge nini soki bana bazotanga te. Tokolobela éducation ndenge nini soki ba parents baza na makoki te ya kofutela bana na bango classe. Tokolobela éducation ndenge nini soki insécurité ezali na mboka mobimba ezo permettre te ke bana bako kokende classe ndenge esengeli. Ndeko Nixon eza mwa pasi mingi mpona sikoyo kolobela likambo ya éducation ya malonga na kati ya mboka na biso lokola tomonaka ngo ntango akala ntango biso tobandaki kokolo. Ya solo lobi ke eza pasi tomoni kala mingi te awa bana bakendaki vacances tomona ba mosusu batiaki ba poudre na mutu bazwi diplôme basali examen d'état et humilité ba résultat ebimi mais awa koloba ke eza pasi na eteni nini. Nazongi na place lobi ya examen d'état wana na kala Ndeko Nixon tobandaki komona ata bandeko nyonso baza na poto bazali kolandanga na minito na kala soki bana bake kotanga po basala examen d'état basalaka après le 2 juillet. Mais eza likambo tozomona lelo na mboka na biso te bana bakomi kosala examen d'état avant fin ya année scolaire. Likama ezali quelque part ba point o batindaka na ba inspection wana eutaka wapi parce que po batinda ba point il faut mwana sili sa formation na ye asilisi ba clôturer année scolaire nde ba ekozwa bulletin ba établir bulletin ba sali batindeli bana pour que batinda inspection pour que ba comparer ba examen ba point ya examen mwana sali na oyo ya classe mais oyo ekomi kokende avant même année esila ozomona te ke examen d'état ngo ekoma pe mosusu bazobenga fiasco likama malonga pe na kati ezati mais makambo eko évoluer yo linga batika la statut quo batemba esika moko bako ko changer te mokili ko kende liboso Nixon soki makambo ezali ko évoluer ba évoluer pe na enseignement ba respecter calendrier ndenge elongo bani bana babandi classe avant basilisi avant balongo di date ya le 2 juillet parce que nga nazotuna nazozongela place wana ba examen oyo bana bazokende kosala ba point oyo bango batiaka na bulletin ezalaka ba point nini parce que année esilaka na le 2 juillet eza calendrier ya mboka na biso yebani mokili mobimba ke bana basukisa classe na le 2 juillet mais ozomona bana bazosala examen d'état avant ebongo ba point oyo ekendaka wana avant eutaka place nini likambo ezali nde wana ndeko
totika biloko ya basentiment c'est que programme ekoma na suka te bakomisa makambo na précipitation bana bazobana na retard bazokoma mpe na suka bana mosusu bazokende classe bazotanga mpe 6e yango mpe ya bongo mosusu kaka par formalité ane mobimba atangi te parce que bazobengane na minerval mbongo ya inspecteur mbongo eleki ebele bademande eleki ebele bakosenga boye basengi boye mpona kosigne souche baformalité komi ebele na bambongo mosusu ekotaka kutu elekaka nango na trésor public te place ekendaka eyebani te me basengaka kaka bana mpo bayebi ke mwana soki aza na 6e parent akosala kaka impossible pour kaka apresente examen d'état donc na Congo examen d'état ekoma nango laisse aller na moto nyonso sikoyo nyonso wana ezouta wapi nyonso wana ezouta na bato bazokamba mboka ozomona yango te bato bazokamba mboka baza na volonté te ya kosesucie na enseignement ya mboka na biso makama ezali ebele ndeko bato bazokamba biso mboka bazotravaye mpona mabumu na bango na ya mabota na bango baza na souci ya petit peuple te bango baye wana mokola moko boye mutu moko boye azanga position lelo ase retrouve na position moko boye eske akoki kozala na souci ya mwana mutu mosusu nandimi te nandimi yango te ondimi yango te lelo tokotala na mboka na biso otali na bakananga baituri bakivu kote moke bitumba kote esandi kote boye kote bamilise sikoyo bana na biso wana Nixon ozolobela ngo bien te parce que tant ozoloba kote oyo bokote loba likambo ndenge ezaleli loba boye mpo na 2016-2017 na République démocratique du Congo bana batangi bien te pourquoi 2 poids 2 mesures mboka eza moko pourquoi 2 poids 2 mesures na Kasai mutu nyonso ayebi ke mbutu ezalaki makasi likolo ya guerre oyo bamema na Kasai kote euteli eyebani te kaka bango moko bayebi eloko nini bakendaki kolukela bitumba wana na Kasai bitumba ya Kasai esali ke bana batanga te ndeko Nixon bandeko nanga bakongole oyo bazali kolanda ngai bana batangi te pona nini bana batangi te bitumba ezalaki na Kasai mobimba boyokaki makambo elekaki kuna eza ya koloba lisusu awa te likambo ya sika eza te bana na Kasai batangaki te bana na République mobimba bazotanga te pona nini insécurité eleki makasi na Ituri na village moko na est bombe ekitaki ekwelaki bana likolo ya classe bato nyonso bayebi yango bana ya mike yayi de mort bana bakufaki na ndimi te ke classe wana ekontinuaki il y a des parents oyo to bana na Kinshasa te na République mobimba na likambo ya inflation ya monnaie mbongo na biso e perdre valeur makasi liboso ya dollar eke likolo bana bazokende classe mbongo période bango baza na classe mbongo ekomaki déjà na 17 000 ndeko Nixon yebisanga soki parents aza na bana 5 d'abord aza impayé pour na département na biso tozosoccupe na éducation na famille pe papa kofutelaki mwana classe R nini soki ye nano aza impayé mbongo bazofuta ye mosusu bazofuta ye na taux du jour te mais aza na bana 5 akotangisa bango lolenge kani parce que mutu ya suka na enseignement mosusu azwaka na ye 100 000 francs aujourd'hui 100 000 na taux du jour il y a 170 000 francs aza na valeur ni na ba $60 de connexion parents wana est-ce que bana ne batanga ki classe en même temps famille wana azo futela nambongo ya loyer na kati nambongo ya kofutela bana na classe ngai na considérer que pona année on na République démocratique du Congo bana batangi malamu te bakotanga lolenge kani bato bazo diriger mboka baza ba irresponsable permettez-moi les termes ce sont des incompétents otozana bango na mutu ya mboka baza na souci ya eloko moko te dernièrement incendie esalamaki soki na boma wana oyo na boma kuna moi école moko ya mukie ezalaka pembeni wana est-ce que oza sûr que bana na basisaki classe na bango malamu tokende na Mbujimai ville ya Diamant bazola kisabiso video moko ezoleka ndeko Nixon akopesa video wana tambala sima oyo po bana bakende tokolekisa yango ngoi kasanje siko ozali yoka makambo na yo bana bakende na classe omoni nzela ya classe ekatani de part et d'autre na o babengi érosion
mbula ya février beti ekati lisusu nzela wana bien bana wana ya école wana basilisi classe te po moyen nzela wana bakoma na école na bango esekatanaki eza te nyonso wana eza makama oyo tokonstate na mboka na biso na période oyo awa lelo bango bazali kofixe rentrée scolaire ezonga lundi na makoki nini parents oyo mbongo emataki oyo azwaki mbongo te po afutela mwana classe bulletin ya mwana na classe nano arécupéra yango te awa classe bango balobiki ezozonga lundi mwana wana kozonga classe na bulletin akokende classe nini po ntango tozolobela éducation na mboka mwana wana okomona parent beti moto alobi te lokola nafutaki ata mwa ndambo wana ane passé nasombela ye bulletin ane oyo akende na classe mosusu aizala mwana azwaki ezala azwaki te oyo nyonso ezali makama ya mauvaise gestion ya bato toza na bango na mutu ya mboka na biso baza na susi olingi koloba ke baapre gouvernement na biso bakonzi baaprépa bakuluna ya lobi mais terme oyo eza approprié nde yango wana na minute oyo toza na nde bazoprépare bakuluna parce que poko ozala médecin il faut leka na éducation. Éducation ezobanda d'abord des bases, éducation des bases eza na école primaire na secondaire. Lelo bana bazotanga te na ba école primaire. Mboka na biso République démocratique mobimba. Tokaki bituma moko bimaki na Ituri kuna makama katakata ya ba machette. Yoko yesanga ke bana na batangaki. Na insécurité oyo kotaki kuna na bana na batangaki hernie. Donc mboka na biso avant comme médecin, avant comme infirmière, avant comme magistrat, avant comme procureur, ba titre nyonso tolingaka honorifique wana pokoma wana il faut bandana na oya se oyezali ya école primaire na ya humanité et puis constitution ya mboka na biso elobeli ke école primaire il faut bana batanga gratuit mais bana mboka na biso tomoni place bazotanga gratuit bon ya te mbongo eza te na mboko le premier ministre alobaki mbongo ya te kambo moko ntango tobandaki kokola bandeko nyonso bozolandanga toyebaki minere ya mboka ezalaka or toza na diamant toza na bazinc toza na mais oyo tokomi koyoka bazosalela ya telefone c'est bimi lobi awa c'est que mboko eza na minere mosusu eza na sa mabele oyo nanu toyebi yango te ntango nyonso lobandangaki mboka eza na mbongo te mbongo nini tokoluka pandake nzambe apesi biso minere nyonso ya mokili mobimba eza na mboko na oyo biso toyebi te eza bato bakamba biso balobi ke mbongo eza te eza baza nde bamiyibi kozanga bonne volonté yango nazoyebisa bon eza nango normal nayebi te okotina ngana ya koloba makambo mususu awa oyo liberté d'expression tu veux oui naza libre parce que nazoloba ke soki mutu nanu ye moko azwa éducation de base te akosisucie na mwana moninga nde yango bazo débaucher bango tout le temps pour bazala éducation de base te éducation beba bakuluna eza nango te baza bakuluna ya solo mwana mboka oti koloba lelo tozomona mpona rentrée scolaire totala makambo ya na bahôpitaux bana bakokufa mikolo bakokufa grande sociale partout bamagistrat lelo tozokende wapi bino bayi politique bino bayi DPS bopropose nini peuple congolais azela nini mpo pasi eleki oyebi bapeuple aza na eloko mosusu ya kozela te soki pasi eleki eza kaka na voi moko otelemi po pasi na yo esila mais pasi ezoleka moto na moto afandi na ndako na ye likambo ezali awa nazozongela yo ozolobake bapasi ezali na bahôpitaux mais banani bazonyokama te eza kaka biso mais totelema tozozela nini totelema tobengana bato oyo bazodirige mboka mabe bazala hors de l'état de nuire mpo ke mboka etikala na kimia bana batanga na condition malamu yango ozomona bana bokobengana bango bokopamba bango bana manduki bazana nyonso bobengana bango ka boye mais ngai na makasi nini idps epesi nga autorisation teke idps eza milisi te idps elobi ye aza na voie pacifique na ye ya kobengana baadversaire na ye eza ya kobima na nzela tobimi tose mabe ya biso ya babo bokoma na nzela sa manduki bango na manduki likambo eza te bana makoki nyonso bokokoka bango akosilisa bato nyonso tute eloko ezosala biso eza kaka kobanga eloko ezoboma peuple congolais eza kobanga seke peuple congolais alongola kobanga akochasse soki kaka balongoli kobanga totelemi manduki wana ekobeta lisusu te eza likambo ya détermination détermination tomona biso tozalaka na bino na mboko si toyokaki na Congo Brazza baza na population inférieure ya biso mais toyokaki guerre eza epa na bango est ce que esilisaka population bato basila te
mais oyo eza ya peuple mboka mobimba totelemi tolobi lelo tolingi lisusu te bana na biso banyokwama bakoma bakuluna balala libanda ya mboka na biso eza kaka oyo aza na mutu ya mboka na biso tala idps elobi problème ya mboka na biso kombo nango eza Joseph Kabila eza moto mosusu te gouvernement oyo to nyonso tozoluka wana tozosambouye na biso pamba problème ya peuple congolais kombo na ye eza Joseph Kabila yo moto azo hypothéquer avenir ya bana na biso avenir ya bacongolais balandi biso elengi ya émission yango ebandi okota mpo bosepela mingi oloba nixon luka makambo ya boye bimisa makambo ya boye yango wana balobi problème na kati ya mboka eza Joseph Kabila mais ye aza momemaki alobaki aza momemaki motu ya kimia akosala nyonso kimia ekota na babiteni nyonso abino bokolo bobenga na ye mabeli na sali likambo eza lisusu ya kimia te ya momemaki te ya songolo pakala azalaka na durée na ye ya mandat na ye azwa eleka mais alobi programme na ye na sika te efo asisa programme na ye mokili mobimba ezotelela biso moni teke eza ridicule makambo ezotuna wana les seuls experts na mboka odirige mboka eza kaka ye te toza na démocratie toza na 21e siècle là ozoloba likambo ya 20e siècle ou bien 21e siècle eza kaka ye moko seul expert oyo akoko dirige mboka te ntango na ye ekoki ndeko atika ebonga moto mosusu mpe asala mpe expérience akamba mboka ndenge bato baza na 21e siècle bazovivre tomoni Hollande ye amoni ke makambo asali nungunungu ekoti asali nini atiki eske eza pasi kobonga ya bana ya mboka oyo ekomi kodépendre kaka na kokende na ye moko soki alobi ke ata lelo azokende atiki mboka oyo bato bakotelema mboka na ye akende wapi likambo eza te likambo eza awa eza ya peuple congolais ya ye ebonga ye azali kookipe atikela yango na moto mosusu c'est clair ya solo mwana mboka obimisi makambo nyonso me tokosisa nyonso lelo te mpo so tosisi nyonso lelo lobi tokolia nini Nixon olobi ya so oyo tokosisa lelo te me eza likambo moko ifona betela se te ntango baenseignant basali mot d'ordre ya grève bato bazoboma baenseignant eza église catholique okomona bango balobi ke biso tozokende grève eza bango wana révélation eza révélation te bango nde baza nsima ya échec ya grève ya baenseignant na mboka na biso baza na part ya responsabilité okomona baparent bayokani bien balobi grève mais bango lundi okomona babimisi bana balobi te biso tofongoli baekole bana bakende classe bango mpe baza mabe yango nde nazozongela likambo pourquoi 2 poids 2 mesures ntango bango bazolingaki bana ya église catholique bakende bao parce que baparent na bango baza na makoki ya kofuta minerval ya bana na bakende classe bongo bana mosusu wana baza bakongolais te bana wana baza na droit ya éducation te bana wana baza na droit ya vie te toza na 10 conditions ya bana yango oyo UNICEF abimisi l'enfant droit yango ok mais na mboka na biso na nyonso oyo omoni moko te eza respecté tosengi na bato ya école ya église catholique s'il vous plaît bomeka ko soutenir grève ya baenseignant sans condition pour que chaque année te na mboka na biso rentrée scolaire ezala problème na baparents baza na problème ya non baza impayé boyokela bango ata mao bino bato boteyaka bolingo bokompatir ata na pasi ya baparent oyo bakokaki kofuta minerval na bana te na ne oyo tikoleka bokompatir na pasi ya baparent oyo bazali azofutela ndako bazofutela 92000 francs bongo wana ezopermettre te ke non mwana na ye akende classe bandeko boyokela baparent oyo mawa bosoutenir sans condition grève ya baenseignant mbala moko likambo esila pour que na mbambulo ezali koya mwana nyonso asepela ayebi ke jour wana nazozonga classe bamakambo ya grève ekozala te stress ekozala te awa lelo lundi classe ezozonga okoki kotambola libanda otuna baparent boni basi bakomisi bana na bango na classe boni basombi sac boni basombi kaye boni basombi bik
lemi aso okokende mpe eza nde okende kotuna mituna kuna soki bateki bakaye na basaki bazoteka bazomona baparent bazoya. En tout cas nasengi na bango bosepela te kaka ndenge bozokotisa mbongo na baekole na bino mais bosepela bana mpe ya bato mosusu bakende classe. Ya solo boti kolanda mwana mboka auti kofongola masolo nyonso na bakushe socio nyonso ya mboka abeti sete mingi na église catholique mpona biso eza révélation ya makasi oyo bato ebele bayebi te bomeka kolandela yango mpo toyeba nani azali à la base ya souffrance ya baboti, nani azali à la base ya mauvaise éducation ya bana na biso, nani akohypothéquer avenir ya bana na biso. Oza rubrique na kati ya Congo direct.info eza pe mbala liboso rubrique ekoti na national José Kapinga na nzela na ye tokobanda kobeta masolo na oyo etali éducation genre et famille na kati ya site na bino oyo bolandaka mingi oyo bolingaka mingi oyo ekataka te elongolaka te ebangaka mpe mutu te ezali wana mpona changement mpona développement. Mpona lelo tosuki wana tokokutana mbala nsima. Merci mingi mwana mboka. Merci ndeko Nixon.